Ok, bandeko batali Arrête Kilumbu Shembo TV, napesi bino nzambe, eh, napesi bino mbote. Totondi mpe Nzambe, merci komba Nzambe esilaka na monoko te. Ye talamusi biso, abombi biso mpe na année ya suka oyo. Faut totonda ke merci sa ye mobulu sa ye tolinga kotelema boye te ni kozwa courage ya biso kosala émission. Sa kozwa ata mayele ke basalaka basala sa Nzambe tolinga kosala yango te. Faut totonda ke merci na ntango nyonso na ngonga nyonso. Awa bomoni eza liboso na bino, tozali na makoso ya fimi, toza na ngai ngai, boyebi ngai ngai bieba ya mwasi oyo ngai ngai mpenza eza ya mboka na biso, tolona na bilanga mwa moke wana nde naza nango besoin ya kosalela na makoso na biso ya fime. Makoso na biso ya fime yango tosi tokati, oyebi makoso ezalaka ya fresh oyo mpe bazwi bafime yango. Na makoso na biso tokosopela mai ya moto mpo ebibi na zei nde toka kosukola yango mpe totie na nzungu, totie yango na moto, totokisi yango, etoki, toye kolamba pepe supu, tokosangisa yango na ngai ngai wana nde ezali recette na biso kaka ya fin de l'année oyo. Na recette na biso ya makoso, toko base ezali ngai ngai, tokotia mwa tomate moke yango wana, tokotia mwa pilipili moke, tokopasola pilipili te me tokotia mibimba, tokotia mwa ail na mwa njinja moke na l'huile d'olive na biso oyo tokobakisa moke mpo yango moko d'ailleurs ezalaka na mafuta baya mwasi. Sikoyo a tozosala nini? Mai na biso ya moto yango wana deja na moto, tolingi osopela mai ya moto na biso mpo tosopela na nini, na makoso na biso ya fume. Topusa bassin pembeni, naza loboko moko donc nakosimba te, nakolasa bino naosopa mai mpo te tozotia mai ya moto mpo ebimisa zei baya mwasi, mpo ebimisa zei. Tokolamba yango, tozwika makoso ya fume, nyama zamba ye ozwi kaka osokoli na mai ya malili. Non, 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 basopelaka nanu mai ya moto. Bozwa, nazwa elamba mpo te na soki nakoka kosimba, nayeba kosopela yango. Nakokoka te, tika nasopa yango na kopa baya mwasi na nanga kozika te. Awa ekobinda kofandisa yango ata 10 minutes, ata 5 minutes na kati awa. Nakofandisa yango na efanda ebimisa zei, nyama ya zamba, makoso ya fume, nyama nyonso ya zamba va kolamba ya mwasi. Kosalaka yango na mai ya malili to bandi kolamba, non, non, sopelaka yango mwa mai mpo te zei ebima. Nameka na kosimba loboko moko pasi, loboko moko pasi, problème eza te. Naosopela yango mai ya moto, zei esila. Ntango zei ekosila, nakosokola yango kitoko. Nazwi, nakateli biloko nyonso, natokisi yango nano elemba, mpo makoso kaka nde babengi makoso, ezalaka toujours makasi, ezala oyo ya fume ezalaka toujours makasi. Il faut kotokisa yango mpo elemba, mpo te moto akolia alia yango na elengi nyonso, azokata mikuwa na yango, ayoka fume. Mai ya moto natie kaka mpo na zei ebimisela biso zei. Après nakoka kosukola, kotia yango na nzungu, natie na moto na mai etoka. Ntango ekotoka makasi, nasali mpe ngai ngai na tuti, nasopeli yango, nasali yango neti mwa sauce moke na tomate, nabwaki yango na pipi, tofiniki. Nsima nakoka koprésenter bino. Bozomona makoso yango elengi, eh? Ya fume, boliaka ya fresh mais oyo eza ya fume. Ok, toleka na kolakisa bino ndenge ekobela, ndenge na kotia batomate banini, ndenge ekobela, na koprésenter bino makoso ya fume ya kosala na ngai ngai. Okoki kosala yango mpe na mbika baya mwasi, obwakeli yango. Me namonaki lelo ifo recette ya lelo na ngai ngai eyindaka mabe o mwasi baya mobali na ye awa mpona makoso na biso oyo nalobaki na kosangisa na mwa ngai ngai moke mpo epesaka mwa ngai na kati, esala kaka bien. Na bani makoso na biso etokaki mpo ezalaka yango mpe makasi, faut kotokisa yango. Nafungola mofiniko yango oyo, makoso na biso ya fume etokaki deja, elembi mpenza. Yango nde nabaki na kosangisa yango na ngai ngai. Awa nazosala sikoyo ngai ngai na ngai oyo nabwakeli tomate na matungulu. Tomate yango oyo bozomona, ngai ngai yango wana na matungulu na tomate. Sikoyo nalingi nabwaka yango awa na makoso na biso ya fume. Bomoi ndenge nabwaki yango na makoso na biso ya fume, natia yango na moto ya makasi, natia yango na moto ya makasi kuna, nakobalola yango mpo supu wana ekota ngai ngai wana, mwa ngai wana ekosala biso mwa ngelingeli, mwa bien ekota sikoyo na nini, na makoso na biso. Makoso na biso elembi kitoko. Balobi elenge ya makoso ezalaka na mokuwa. En tout cas, bomoni bino moko mokuwa yango wana mpe emonani. Motu soki azolia makoso oyo Akolia yango na mokuwa, mokuwa mpe elembi, mokuwa mpe elembi pete pete mpenza, mokuwa mpe elembi pete. Yango oyo nazobalola, bomoni deja tomate yango wana ebanda deja kobela na na ngaingai na kati. Donc makoso na biso ya fume, okoki mpe kosala yango mpe na mbika soki olingi, okoki kolamba, c'est permis. Eza te ke balambi boye boye, nono, totika yango mwa moke etoka. Nazopresente bino na sani nzungu wana te, eza nzungu mosusu. Baya mwasi, toye mpo na makoso na biso ya fume, yango wana ezotoka. Namoni ekoki ekauka mpe mai mingi te, yango nde nazopresente bino sikoyo. Tokolia yango nani lelo? Eza kaka kwanga. Soki olingi mpe na fufu kaka yo, menga naza na ntango eloko na fufu te mpona kopresente. Na boma moto, makoso na biso yango wana ezolambama. Nalingi na présente yango, tokomi na suka, mpo eloko nyonso balobi il faut kopresentaka. Oh, oh, makoso na biso tosangisaki na ngai ngai, makoso bozomona ngai ngai yango wana. Oyo bozomona ya vert wana eza ngai ngai, tosangisi yango na ngai ngai. Eza kaka moke, eza esengeli te kaka ngai ngai mingi etonda ezwa couleur nyonso. Naopresente kaka moke na sani. Toluka supu mpe ekauka te, supu eza ekauka te. Oyo wana bamatiti wana eza ngai ngai, ozala nalukela bino matiti mosusu. Supu eza kitoko, eza ngai ngai. Nzungu wana ezokende nango na commande nango. Baya mwasi, makoso na biso yango ya kosangisa na ngai ngai, makoso ya fume. Balobi elenge ya makoso ezalaka na mikuwa. Makoso elembi kitoko ntina mokuwa de moto yango akolia, akolia yango ntina mikuwa. Nde baka elenge ya makoso ezalaka na mokuwa. Lelo tokolia kaka na kwanga, lelo kwanga na kwanga, toujours kwanga ele succès. Fufu eza te elo. Mais soki yo neti otalaki na ebande nde nalakisa bino makoso na ngai ndenge nasali yango, tokomi na pepe supu nango, yango tosangisi na ngai ngai na tomati. Oyo amonaki ebande nde nabandaki nde akoyeba kolambela yango. Eza easy, eza simple. Ata single man, célibataire mpe akoki kolamba yango, akolia bien. Oyo makoso ya fresh te, bafume yango. Bozomona loposo ndenge ezali, yango natie awa. Nzungu nango mpe ezali, nzungu wana mobimba ezokende nango. Tika te tofinika nzungu oyo, eza kaka présentation yango. Ok, baya mwasi, biloko na biso yango oyo wana. Ok, bokotokoto, bomi abonner par Kili Mushembo TV. Masolo eza bien, makoso batia ngai ngai, basangisa na ngai ngai. Ok, bye. Oyo nakoti te, ami abonné bayo.